Bote mingi na bino ba ndeko balandi ya Jomak Show lelo to pesa bino mwa ba nouvelle muke ndenka boyebi yango soki okoti na show oyo direct ndenge tolobaka kasoko tala mwa après yeba ke ekoleka direct boesikize nga na efase na no nino wana komaki. Ok, naza sûr que son eza déjà kuna donc soki mutu moko akoti lelo nayebi ke eza dimanche bato bakendaka église. Donc, ce qui sont exactement, en tout cas, ça la signe. Voilà, sont allés. Ok. Lelo, nga to sala mwa signe muke na makambo yo eza koleka oyo ezo déranger bana papa Simon Kimbangu partout na monde. Ndenge boyebi centre hospitalier oyo papa diange na monelaki pasi. Bazali ko teka yango pona litige moko église kimbangiste côté à 3 égale à 1 bazalango. Et ça très important pour na bakimbangiste vraiment ya solo oyo balingi penda kombo ya papa Simon Kimbangu batelemela likambo oyo pamba te eza likambo pena eza kosala mwa pasi. Ndenge nalobaki mbala nsima nasalaki show moko lobi par erreur bandeko mingi bamonaki yango te balinga batala yango en différé mais na klikaki esika moko esalaki ke poste yango te donc na erreur ezalaki effacé. Alors makambo mingi nalobaki lobi nakozala obligé na bandela yango lelo po bandeko ebele oyo bayebi ndenge makambo ezokendela te bamona ndenge makambo ezokendela to bayeba ndenge makambo ezali kokendela. Nakanisi na Facebook nkomoko natangaki eloko moko na Facebook wana awa na Facebook ezoleka awa na Facebook ndeko moko akomaki alobi c'est bien bon toza kobundela bateka toza kobundela ekuta komaki ndenge tozobundela bateka centre hospitalier wana te eza malamu mais ebongaki mpe malamu tobundela lingomba parce que lingomba basi bateka yango depuis 2002. Alors eloko nga nalobaki ezalaki boye makambo mingi eleka na kati église oyo eza koleka na kati église. Bon, entre parenthèses, peut-être mingi okoloba makambo pe si tolembi yango mais sikoyo ndenge nini bo biso pe tolingi toyeba nanu toyoka makambo ekolendisa kondima na biso awa eza internet biso bamisusu tozomona ke histoire fo kokoma yango na baye oyo bavivre yango soki yo ozomona kaka okolengela kondima na yo tika biso baoyo tomoni ke histoire ezali kokomama lelo histoire ekokomama mingi na audiovisuel biso ozali kokoma histoire. Donc soki yo uti na ndaka nzambe osambeli osali mabondelo oyo na ndako fukama mpe sambela soko okende kolala kende kolala tika biso baoyo tomoni ke histoire ya lelo ekokomama na audiovisuel. Lobi soki tozali te bakotuna nani asalaki nini lelo oyo makambo ebele toza toyoka kaka kuna basalaka boye papa alobaka bo bapreuve eza te bato ebele bo biso lelo totambola na papa alobaka boye preuve eza te mais oyo ezosalama lelo oyo na ntango tozali bapreuve ezali eloko moko te ezosalama na mokili oyo soki oza na preuve ya audio te video te photo te malgré bafoto mpe esalamaka montage mais fo mwa eloko moko ezala yango na biso baoyo tolobi fo totika histoire nani asalaki nini botika koyokaka soki peut-être yo okotaka mingi awa botika koyokaka bato bakolobaka makambo wana bozolela makambo wana parce que bozolinga osala mosala ya moto mosusu soki yo mosala na yo ezali koyemba vanda na koyemba kangama kaka na koyemba
soki yo musano ezali na cuisine vanda na cuisine soki yo musano ezali ya koteya dimanche teya dimanche soki yo musano ezali ya kopanza sango panza sango mutu na musala na ye ndenge nzambe apesaki mutu na likabo na ye olandaki extrait wana natielaki bino dernièrement tosalaki émission alors makambo nini ezosalama nde tolobaki fo kobengaka nyama na kombo nango makambo esalama na église kimbangiste ezali koloba te ke bato baza kosala eloko te non ntango ozoloba likambo to ozokoma likambo fo koyeba nani asalaki nini soki yo oza peut-être un non kimbangiste bi obotami nsima awa fo koyeba nani asalaki nini to banani bazosala nini conflit ya église kimbangiste bapapa ya mokoto bamisu balobi 26 égale à 1 bamisu balobi bakimbangisa mokoto babengi na makombo ebele me toloba bapapa oyo bakisolokele badiangenda parce que eza mabota misato mibale eza esika moko oyo papa ya lungana eza na nkamba baza kokabwana na bakisolokele na badialungana na badialungana bakisolokele na badiangenda baza esika moko badialungana baza na ngambo mosusu sikoyo botika koloba ke omo malamu tosala effort tozala ya kokangana tosala effort fo yango na place ya moko epesanga neti mwa méchant boye fo koloba yango ndenge ezaleli fo kozala juste bapapa ya mokoto basalaka nyonso mpona baluka bandeko na bango ntango yo ozokoma ndenge wana bakimbangiste ya mokoto to oyo balobi tolingi bakoka papa soboyo mbango bazala esika moko basalaka nyonso yango babundelaka bomoko na mabondeli na makambo ya ndenge na ndenge bomoko wana donc ntango ozokoma na Facebook koma bongo ke bakimbangise ya mokoto bazali kobunda ndenge bapapa baza koteya bango baluka bomoko na mabondeli yango omonaka même soki likambo wana baza na droit nango bakomema yango na justice te totala exemple moko nkamba koloba teke bapapa ya nkamba baza plus bakimbangu to baza baheritier na yango koleka bapapa bakisoloke na baliangena soki bamemi yango na justice balobi biso tolingi tokende kotala banzoto ya batata na biso to ya bakoko na biso kuna na nkamba bakokendeko tomoni oyo makambo tozolobela mikolo oyo awa mutu kaka individu moko asali baboko futa ye me afundi makambo bapesi ye raison bake kokanga meme na eloko ya église ozomona alors mpona kolakisa simplicité ya bapapa ya monkoto bakokoloba mpe kale tokoti dossier ke na parquet ekele meme ata na cour suprême de justice soki ndenge nini tolingi tokende nkamba bo akompagne biso botia baautorité bakompagne biso tokende kuna na tozolinga ko tokende kuna congolais nyonso aza na droit ya kokende partout alingi kokende ekosalama me mpona nini basalaka yango te donc place nde fo mituna mutuna yango wana mpona nini basalaka yango te yango wana tolobi histoire oyo fo kokoma yango ndenge yango ezali koloba te ko tozosenga kaka tozoluka bomoko ozolukela yango wapi fo kotia pression esika oyo eza koboya makambo ya bomoko bapapa ya monkoto bakoma mikanda kala mingi ta tomonaki mama na biso mama Christine alobaki nalingi koya na nkamba botala te nazali mwana ya koko ya papa Simon Kimbangu mwana ya papa ya ngenda mwana nde bamiliaki ye bazwi lettre bachango na internet partout alors ntango yo koti na internet ozokoma histoire ndenge ezali lobake bapapa ya nkamba balingi na bango te ndenge balingi na bango te bambuta ya kuna na signature ya bango moko bapapa bazali siko koluka bamibeko oyo ekokabola bakimbangiste bien penza lokola soki ozalaka kuna na 3 égale à 1 obali mariage na yo ekosukela na église
salle ezate. Pamba te na salle, chance ezali ke banoko ya mwana to batataleki ya mwana bakoluka baya to bakousin bakoluka baya na salle. Pamba te na église nzela ezali fermé. Ozomona bambeko wana oyo ezopusaka bafamille musika. Alors, tango bokotaka na nini bokomaka histoire ndenge ezali. Dernièrement nayokaki message moko awa ndeko moko atiaki nako edita ngo pesa na kotia na Facebook wana. Papa Simon Kimba okianga naza kopesa message. Alors bien en tout cas mama kambo esalami ba papa ndenge ba papa batikelaki ezalaki. Alors ba papa mususu balingi te bango nyonso bazalaka ba chef spirituel. Esika nini etambolaka ndenge na batu nyonso ka ba chef spirituel. Noni papa azwa kote ilango na sens wana. Siko na fandi nga nazoyoka na bi na bi kote musu na koma mona omoni donc tango zoka papa azoloba donc puis mo comment réfléchir puis comment tala ndenge ni pe ba ndenge ni papa pe bazowela est-ce que de komi pena boye pena donc okomi ko se poser pe ba question comment mona ya makambo yo donc on continue ma point d'interrogation mais sikoyo tango na fandi siko na mituni bon ce qui pena peut-être que makambo papa azoloba wana eza pena ndenge wana. Mais si vous partez sous la mituni sous question, et l'autre nini ko empêcher papa, tango bande konaye ba kufi ayate. Et l'autre nini ko on a la question na ko mituna. Et tant que mutuka ko azana mokili. So qui côté wana papa le ba wole libo konzi bobo tout so mono comprendre ba ya wana papa za na raison na epena. Si ko bande ko pe ko mi poser ba question. On ko se poser la question. Mais nini kaka ego salake papa aya te tango bandeko na ye bazozwa ba pasi na tanga mawa. Nini kaka ego salake papa a changé maloba. Ke liboso loba ki soki ngana bandeko na nga toza ensemble récite ezali. Soki toza ko kabwana wana bozo lukela biso échec. Ce na makama lobo na yoka ngol boso papa loba ngo mais lo ni esaliga ke papa komi ne musika na bandeko na ye place wana siko na komotala ngo na misu mibale siko na donc awa eza donc soki ba papa yankamba bazo pesa explication ofandi pena bo ofandi côté li openako mais tango banda ko se poser ba question ozomona ke réponse penda ya boezate et lo nini ka ko sala ki papa apesa ba discours boye lelo a changer ba discours wana et lo nini ko sala ka na tango apasi o na bati ya mokili ba yebi ke na tango apasi atabozala ka babinemi bato babosa na makambo wana et lo nini ko sala ka ki papa ko lekala mikro bientôt na bolingo tala ndenge bato bobo tout ça. Mais sikoyo acte wana ya bolingo ezo sala maté na misu ya biso batu boy. Moni ba question ata nazo se poser na mona elo moko eza wana. Donc ba papa ya mokoto ba na raison ya kolobake to ko bundela kaka bo moko. Donc ba papa ya mokoto ne mbala msona na ba papa ya message moko alobaki. Abaki lelo yo wana papa azoloba abi lelo yo botala nanu ayebisa bangole botala na bino boza awa boza ebele ena yebi yango ke bolinga ngai nakoki na nga peke na ke na nzela na nga moko natiki bandeko na ngai papa alobi me soki nasali ndenge wana nakokweya soki nasali ndenge wana nakokweya pamba te bolingo ba papa ndenge ba papa balingaki ezalaki totambola bomoko tozala bomoko abina kati na biso oyo nyonso akokende na nzela na ye moko azala za makasi ndenge nini akokweya oyo nyonso akokende na nzela na ye moko azala aza makasi ndenge nini akokweya suna tengala donc ezokokana na maloba oyo papa Simon Kimba onkianga na loba kimi koleleki parce que sikoyo ba matei pe komi ebele okokende kuna balobi no boy okobaluka bo balobi no boy
siko komotala est-ce que iza makambo ya nzambe ou bien iza makambo ya politique? Alors on tolobi tant tozo koma côté internet tozo koma photo yeba makambo ni tozo koma photo la ka juste vérité zali ke tangu ba résolution e bandi ba papa ya mokoto babandi ko menacer bango na ba kimbangiste ya 3 égale à 1 ba tuna na ndenge nini papa José bakenda ko attaquer ye otozoloba vidéo ezali bakei ko attaquer ye ba musicien ya faki otozoloba ba kimbangiste batondisi bango na kati ya mutuka bakei na hôpital ya Lemba ko attaquer papa José po baboma ye. Papa Fioti asala témoignage wana aza na image pona kaka babenga na papa José balobi bisika na biso nyonso ya église kimbangise fo bolongwawa. Papa Charles Diangenda vidéo ezali na internet na tcha yango ba menacer ye bima ozomona papa Charles na porte ya munene azopekisa bakimbangise babunda ba menacer pamba te balobaki place ya biloko ya église kimbangise bozala wa te ndenge nalobi bakoya kokenda bamema ngo na justice mais basala yango te bapapa ya nkamba baza plus bakimbangu koleka bapapa ya mokoto te ozomona basala yango te. Papa Paul Langola awa batindi batu bakende ko menacer bazwa camion ya munene bacha bakacher batu ya makasi babengi yango Bagdad. Papa asaleli bango libondeli kuna na paroisse na kati ya paroisse bandimi bazozela balobi papa tozozela yo oya mais epai mususu batondisi bato bazwi bavoyu na nzela batondisi bato na kati ya mutuka bazwi bakachere na mbanza Kongo bato makasi na bamusicien nyonso nazoloba na kati ya video ezali baye na nzela le bakomi pembeni ya golf wana golf ezali paroisse lokola centre d'accueil na Angola. Papa acheli bango libondeli bakomi na ngambu ya paroisse ya centre misiki bandi miyo baki na kati balobi ya papa abimaki awa na pantalon papa Paul babimisi papa Paul na pantalon oya ko meka ko bima na coupe pona kozala gentil to bengi yango coupe oya ko meka parce que ko ndima na bango esala ki ndengwana. Alors ozomona violence na makambo ya nzambe violence donc mutu akufa na ye yango na tanga nazoka mate ya kitoko ozoloba bolingo tosambela bato balingi boye te ndenge ni bazowela bokonzi siko biloko wana nyonso wana ezosalamaka wana ezosalama na miso banani ozomona ya mokomso na alobaki analobi mbala mosusu mpe bino bato boza na nkamba to na 3 égale à 1 kabo tuna mpe bakestion ke pa ya papa zako peut-être tuni papa eloko nini kaka ekokosala ke soki grande sœur na yo leki na yo ya makile moko akufi ki bokokende te nini ekosala nde wana nayebi ke bakobenga na yo l'église mais c'est sacrifié tuna nani eloko wana osala kwa bamusulman balataka bombe mais kimbangise lata nanu bombe esprit kota nanu tuna na question wana ozomona tuna nanu mutuna wana comme ça ozwa réponse eko aider peut-être biso bamisusu to comprendre makambo parce que pas nyosaka ha molimo kosimba te ha kunisa makambo molimo oyo keba makambo molimo te bato bazokosama mingi makambo eza ya nzoto bazokomisa wana molimo ta lokola ba dossier ezosalama lelo bomoni photo moko na tie wana botana na profil nanga bokomona photo ya avocat na bango Montana na ba Remi Luka Ulis na bango eza entre bato to kozwa ba biloko na la technologie au moyen kokosa su bato eza te to kozwa biloko wana nyonso bokomona ba dossier na bango eza wana bazopesa ye mbongo alandela dossier wana église ye azozwango aza kolia na ye bambongo wana. Par contre azokende koluka moyen moko ya intervention kaka normal boye po situation wana ba étouffer yango na banzela mususu ole ya kofuta mutu wana mbongo na ye. Mais bino bozokende kobuneti par exemple na bibo mutu wana fundi bino bozana nyongo na ye ya $150,000
siko différence eza wapi soki bolobi bon eza na nyonga $150,000 bakangi biso eloko yao oyoa nyonga yango eza kutu $150,000 te eza $135,000 échanger nini est-ce que wana vena eza défense okokosala mpona kogarde même honneur hein? Papa Montana soki ozolanda eza soni makambo oyo soni peut-être bozokama ndenge tozoka biloko tolobaki bato oyo nyonso oyo bazosepela na makambo te ebele baza kuna na 3 tokoswana bango lere nyonso ozomona eza makambo ya soni ye azolia mbongo na ye ndenge balobaki pa ya bato ebele oyo ekomi fond de commerce bozomona nde bato balela mbongo tala kamwa ka dossier wana ya moke wana kamwa ka dossier ya mokie oyo papa akolobaka ke kora le dirigeant na lingi bozwa likambo wana en charge bolibere mwana mobali wana ata $500,000 bopesa ye nzambe akofuta ye soki azokosa bakose débarrasser nango bakolongola yango ekosila na minute moke bakosala ntinzani papa ale bopesa ye moko combien 100,000 baya bopesa ye 200,000 bopesa ye mais bozotinda baavoka eloko bango bakei kosala kuna bakei koconteste kaka montant bakei koconteste montant wana eza kutu yango te donc azosala usage de faux tout ça donc nyonso wana kaka mpo bolakisa eke toa mibali en même temps bango baza kolia bamontana wana na ekipe na bango wana bazolia papa bomoni sikoyo dossier wana sikoyo foto kende komona procureur foto kende komona audience selon bafuite bon aza na confirmation te basengi même audience na pa ya président ozomona koluka kaka intervention mpona nini te okoko se débarrasser nango mbongo yango eza combien temps se débarrasser na molongo yango kaka toza bata nzambe bolobi bon oyo nyonso eza ndenge esalamaki liboso awa ntango paster Marcelo Tunanzi soki nani wana paster wana afingaki papa Mbanza alobi ye kolo yesu mosusu bazolenga soki ndenge nini bakimbangise namonaki na centre na ke kuna batombokaki basala vuya papa alobaki nini papa alobi bosala eloko te nzambe akolandela ye banyonso moto asalaki eloko azalaki te peut-être kaka lelo nde namoni bakei kosala mwa maloba moko boye wana ya banini malgré ezalaki nango mpe efficace te bato nyonso sui mpo papa alobi ebongo na likambo ya boye oyo ezosala soni na yango eza mingi kutu soni na yango eza lokola moto alongoli bilamba sikoyo bana mike oyo baza aux alentours wana ozotambola bango ozokanga na nde bana non luka moyen olatisa tata wana elamba bien olongola ye wana ke kogangela bana te parce que bango misu na bango bakokanga misu te ozomona donc ntango tozoloba makambo oyo bamisu yango makambo bango omemango na internet ebongo na parke kuna bisika baafishe yango bato na bakimbangisi bamisu bazoloba badossier yango eza dossier moko bokipa yango te eza makambo moko boye tala raisonnement bokipa yango te makambo moko boye place oyo papa de yangenda kuntima amoneli pasi humiliation ya ndenge wana na lopango ya ndenge wana soko tali parce que tozolinga kodevelope te tozali kolinga kodevelope te nde nalobi botala Angola ndenge eza kobonga Angola lelo baza kobongisa mboka na bango soko tali bolobi pena keni wi oyo mboka ezobonga ozomona garçon oyo aza kuna Kabila azoyiba na ye mbongo azotia na ye mbongo na babanke soki na bawapi alors soki ake na nkamba soki mpe atini mwasi na yake na nkamba lakisika mwa bonbon boye babetele maboko wa mboka ezokoma poubelle kaka ezobeba olebaya na nkamba baya kozwa nde mitindo tala awa bokosala boye rien Eduardo Santos kuna na Angola nakolakisa bino film moko awa nazo kobongisa ngo peut-être na semaine okaka bokomona ba église ya bato ya sima otoko ozomona selon ba fuiti kaka peut-être na yebi soki eza ya solo nako confirmer te na preuve te ke Eduardo moto atongeli bango yango pesaki bango mbongo université ya munene temple ya munene
Yé mo ene ko inaugurer. Si ko garçon wana za kona na Congo, ako sala biloko nene. Si ko tala mise ndenge zo bunda nao. Na misu na ye azomona mise baliba inaugurer ku de salamite. Mobutu ala ndenge wana te. Na misu na ye mise zo ko bunda na wana. Mais mbongo azoko yiba na ye mbongo azoko chango pa msusu. Mboke zo be bakaka. 4e président. Na misu na ye mboke zo koma poubelle. Asayeni. Mais batu mususu bazo bongisa mboka na bango. Batu mususu baza ko bongisa mboka na bango. Delo so komi na Angola okomona venake. Congolais ya Kinshasa zo luka kende na Angola, lokola zo luka kende na poto. Ozomona. Lokola zo luka kende na poto. Ozoka soni. Ozomona. 4e président. Bona. Ça benana ile ka mwana musoda nani moya ile ka bona. Asali nini pona bakimbangiste. Abimisi papa simo kimbango na prison. Ozomona biloko moko ndengona. Ba bombo. Acheka bombo, apesi kutu bombo ngota changa abo but wa. Nebotala Eduardo Santos azo yiba mbongo mboka. Abia tikala sala tamwa quelque chose. Abenge ba chinois ba zo bongisa mboka na ndenge moko. Na ko cliquer loko moko na laksa bino ndenge Angola eza ko koma. Na laksa yango bato muso batala kilobi. Na ko cliquer na laksa bino botala. Ndenge nini Angola o bozo mona Luanda kaka. Na mwa parti moko muke. Mais muto wala filma jango tambola na voiture. Ake ba kilomètre na ba kilomètre. Mozo mona mboka ndenge zo koma. Boli msanga na nini wa.
bande kombo observer malamu botala bamituka oyo boza komona na balabala to na nzela boko remarke ke bamituka oyo ezali ya sika pamba te balobi biso na mboka na biso bimbambala ekozala lisusu te botala bangole ndenge baza kobongisa mboka na bango mingi bakoloba ko eske kuna antuka mikolo pasi ezala na Angola toboyi te pasi même en États-Unis même na Europe partout pasi ezali mais ekokani te na poubelle oyo ezali na RDC botala botire mpe na tension mpe botala mituka oyo boza komona na nzela neti kaka na Californie babimbambala ezali te kuna na liboso mpa ezokende kokona komona babuilding oyo batongi lokola bapartema bakilometre na bakilometre na bakilometre nyonso kaka mpona kobongisa mboka bastade ya ndenge na ndenge epai mosusu na RDC bokomona poubelle mboka eza kokoma kaka se fulu nakanisi baobolandaka baémission ya bandeko oyo baza kuna na RDC basalaka na bayoutube wana bokomona ntango bakritikaka André Kimbuta me botala richesse oyo eza na Angola eleki nango oyo eza na RDC te richesse oyo eza na Angola eleki nango oyo eza na RDC te me tala bango ndenge mboka na bango eza kobonga bokoya koremarke ke nyonso ebandelaka na kati ya lingomba ya Papa Simon Kimbangu kuna bango na Angola presque mboka mobimba kolongola kaka mwa minorité moka moke ya bato oyo bauti na RDC 95% ya bato baye kokotisa rébellion kuna bauti na RDC baye koinfluencer 5% ya bangolais mpona nini bamema bokabwani bamema droit égal à 1 makambo ya bokabwani ebotala bangolais bango moko balobi toboyi makambo ya bokabwani o papa Fuma Mbanza alobaki Angola likambo eza te likambo mpe kotikala kozala te toboyi bokabwani botala mboka na bango ndenge bazobongisa ngo kokola kaka Afrique du Sud soki bakontinue boye epai tozokenda Angola ekokóma na puissance moko osakana te nyonso bozali komona ndenge tolobi na ntango ya kala ezalaki ndeni soki oza Angolais na Kinshasa eza lokola neti nationalité moko ya soni mpo eza mboka guerre bato bazokima guerre bazoya na RDC ebele lelo balobaka lingala komona ondire aza Congolais mpenza ya RDC non mais aza ne Angolais to ya Mbanza Congo akimaki guerre alors mais lelo tala ndenge Nzambe abaloli makambo ezalaki promesse papa Diengenda apesaki bango aza na video wana papa alobi Nzambe akozongisela bino eloko ya motu ya oyo boza nango mboka tala mboka ozomona kala azala na Afrique du Sud lokola kaka Afrique du Sud me otala epai mosusu na mboka na biso fulu ya ndenge wana bokomona na bilongi ya bato boobserve loko wana botala meme na bilongi ya bato botala bavoiture na nzela botala babalabala donc bazobongisa mboka na bango me botala garçon oyo mwana oyo kabila oyo aza pa na biso kuna mbongo bazozwa bazoyiba nkamba ezokoapuye ye sans pesa meme eloko azwi kaka bombo apepi yango boye apesi kutu bombo te apepi yango kasi soki apesaki ne fiske bombo tunga tomona mise wana ndenge Eduardo Santos a aidé bato ya Sima Otoko na kolakisa bino filme wana bokomona yango bato ya Sima Otoko Eduardo Santos anyateli bango temple monene université ye moko ake koinaugure yango mais mwana oyo aza pa na biso mwana wana garçon wana asali nini to azosala nini bozokende kosenga intervention na makambo ya pamba bazolinga babotola biso bazolinga babotola biso hôpital wana yale siko bozosala boke boconteste dossier wana bapesi soki montana soki mbongo bakenga baconteste dossier soki baconteste dossier wana ale sikoyo lere parka banda kolandela yango na mwa temps wana sikoyo ndenge naka systeme ya benda molai
siko ale en même temps bango siko bazo kene siko na présidence ba bi omoni makambo limba sala wana ekomema libabe na mboka soki ba meki ko tegelo ko wana de ko bangisa bango na ba version ya ndenge wana comme ça okomona mitindo route à partir à likolo te omoni dossier wana botika wana en attendant temporairement botika wana allez omona la moto azaki na raison a comme le roi na tort allez bakimbangi ça fait pas s'appelle na bango botala mbat donc makambo ya solo yango yo ozomona bokolo bako biso tozana tina apesa biso ete tosala makambo na biso moko biso tozana tina ko tobasala biso tosala makambo na biso moko bokanisa na tango mobutu bokanisa na tango ya mobutu ozomona donc ndenge tozali boye esika toza kokende totala nano na kati ya lingomba nini oyo ezosalama ya malonga na kati ya mboka nini ezosalama ya malonga lelo oyo kongole ya RDC azoluka kota na ngola lokola azoluka poto bato ebele bazowuta poto bazozonga nde na ngola oke na ngola kuna kokuta bachinois oyo ka eteke chinois badiplome te chinois ya mikate pena tala na nzela tala ozomona bato batela na nzela ozomona ta basante chinois bazoteka mikate chinois asala mashine ya mikate ake kose débrouiller na ngola peut-être kuna loba ta musu basolanga chinois na kata chine wa mikuma mikolo nazonga na kota Afrique mikolo mwa la reza kuna kosakana te batinda pe bambongo na bango ba western ndio parce que kuna soka azwi musala azosala masolo na ndenga bien atini be mbongo na ba famille na ye na Chine mais biso mboka bazoko apie yango bazotinda pa mosusu tala angolais nde bazobomisa mboka na bango nomona ezaka première pas yo sikoyo na garçon wana aza kuna na nani kuna asali nini azosala nini oyo kosenga intervention na dossier moko ya boye kaka ya pamba oyo ya soni bino bakimbangise ya twa ekala bobenga nano bato wana bobengi montana kala makambo ekomosala soni tozomona ngo na internet partout mpo anini bokozwa kaka moto wana te bolibere ye mbongo na ye soki boza na posa biso totya tokotize boyebisa biso tokotize bolibere moto wana mbongo na ye soni oyo elongwa se tozozonga nsima biso tozokanisaki makambo ekosalama na molimo tokomonaki ale nzambe akobeta ngonga pu mbongo ebaluki rie na molimo te na nzoto fo bato basala ndenge ozomona na bangole baza kosala voilà elo tala ndenge mise eza kobundana Eduardo Santos na kolakisa bino yango wana Eduardo Santos atelemeli makambo ya baeglise atissement otoko université ya monene atunya na kolakisa bino yango peut-être lobi ou bien mardi bokomona yango université temple ya monene soki biso tokosala biso moko tozala mbongo mpo ani tozosala te tobanolobaka ke nzambe aza na biso tokola bato oyo bazalaki tala lelo banda baconflit ebandi 16 ans mwana 16 ans aza mokolo mwana soki 15 ans soki 17 ans aza mokolo banda bamakambo ebandi 15 ans yango mwana 15 aza mokolo bato babanda kokola akoli akuti makambo yango akufi atiki yango ezalaka bilaka biso bilaka kaka mais papa simo akobeta kofi na mesa kaka bilaka kaka ezolekela biso kaka bona miso tozomona eloko te tala bato mboka na bango bazobongisa toyoka soni bato tala na mama meme yo ndeko ofandaka na poto na kati ya paroisse na yo tobundela nano biloko ya koluwe baplace banini tout ça encouragement na bango tozokosombaka bisika tokomi na 2017 tozovivre kaka omoni makambo oyo mpena omoni tozoteya na kaka biso na biso ozomona tozoteya na kaka mbala mosusu mpe tobwaka na mpe bajeton entre biso na biso kaka toza koevolue te ozomona bachinois tayo wana omwana mboka na bango lone mosuku tatangane te me yeyo atindaka mbongo na mboka na bango na mboka na bango le mosuku mona bachinois bafilme wana na basache na bango bazokende suku wana ozomona bango wana nde moto baye kosala wana mo nde bafilme bango bachinois wana ozomona soki asala azwi soki mwa $5,000 ale atindi na Chine ti osango epanzani kuna makambo mikolo kaka na mboka mobo na Afrique yangola
et vous les gars mikolo belé au moins après 20 ans au moins bangolais ba comme na bangolais ba comme au moins angolais au tali au yo za le chinois au moins ba obota na bangolais et au moins ba race mo bo bima kuna bangolais mo ba mélanger na ba chinois bo mais bangolais bilo nyo ba chinois ya kwa na ba chinois au moins bazotika mboka na bango bazoya koluka kuna na Angola ko garçon wana oya za kuna 4e président ya kota 3 égale à 1 4e président azo sala nini a partager ta mwanda ataka mise à pam même coup d'aéroport dans ba projet aéroport mise la biloko wana nyonso wana garçon wana sala nini 4e président azo sala bon on va aller yemo dilo to na dossier vous avez un dossier na mutu individu moko église munene boloko ani bozo kene pe bozo kene ko contester montant oh montant na pesa ya ngote ela montant botala bino boto mona ngoya lukuta botala na Facebook na ngana profil boko mona ba lettre na bango moko o baza ko senga pona ba longola dossier wana botala mboka bataba voiti bana bandaki na moni mbambala terre et puis na moni pas ta mutu na ba moto kuna te ndoka salte salte la ba moto wana malgré que kuna ba moto pe kotumisa na ngome botala nano ata moto terre ils ont beaucoup de moto le roi sur le roni tam batne walo boksa mboka na ba to yoka soni so ozola ndanga ozaki mbangisa 3 egala o ya monjo maka utena makambo eza soni parce que bino batu boza kuna na 3 egala e bokolo ba makambo te bako bengana yo bako kangisa yo batindelo bata aner bakangi yo bako bata aner ba okanga yo donc faut mettre la Jomak merci bo mama boko bo baka Jomak na suna dossier musuna ko tindela yo soko koti na bureau ya muto moni dossier moko afo iba yango ko bi tindela Jomak na ko beta ngwa mutawa ko lubanga pa azali ko beta biloko wana bo ba yo kata soni ya pamba bati ko humilier bakimbangiste bo toi combien na mokili $1 et ça la combien de millions na muto ayena likamo moko eza na okaka ya ba 100 soki $200,000 pam et là tozo koma bo discuter na muto bokepe na parquet bozo koma pe na signature donc na fiche parcellaire eza na kombo ya chef spirituel ya église monene boye mutu moko kaka azo traîner bato esali soki bambula na bambula eza soni bozwa video yo bokope ya moko tia mosuku na DVD botindela yango montana wana soki kana makambo papo la bimisi makasi abimisi soki di avocat kuna baketele bakona abimisi makasi kutu ndenge aza kuna bona bwe mongo abozali depuis soki 2010 dossier ebanda boganya yango te poani donc parce que eza fond de commerce soki ale moku wana ye ale bawa babisa su mosusu 10 000 wana azwi kuna cheko toyo lokola mpe ministère yango bapesaki bango esimbaki nango te donc baza sikoyo bazokula neti soki bazosala nini toyebi te ozomona eza soni makambo ya bobokomona ekomultiplie bato bele balobi Jomak oyebi ke badossier ya boya awo eza ebele oyo eza ebandeli nayebi bino tobanda komona bavideo awa si batindelenga kutu bavideo moko ya espionnage awa neti na film tobanda kobeta yango mpena boye yo mpe ndeko ozalaka na kota 3 egala 1 soko omoni mutu moko azosala mosala ya mabe kota na task force ya Jomak show ozomona système espionnage kaka benda badossier faxe yango kotoyo tindelanga kotoyo kobeta yango po bato batika mosala ya kohumilie bakimbangise boye nga naza na ntina te ekende na kote ya 3 egala 1 ekende na kote ya 20 egala eloko tolobi kaka ke bateka yango te place wana bateka yango te ke chinois moko nde tozomona bachinois wana ou bien indien moko aya kosomba place wana ale achange photo apapasi moyemba kona nko kaka atie photo ya buda mingi bozoba bakoteka yango te kasi bakoteka te ndenge batraine boye bakoyeluka intervention na siko mpo balobaka ale badossier wana ano botika yango nano komsa soki baetufa yango ale efa nini non monde wana eza monde alelo su te tokoyebisa bino nyonso ekosalama ekozala bulumbu mutu akobomema mosusu awa te nyonso ekosalama basatelite likolo basatelite eza kuna pas na pas eza mpe na bato bazofilme boyebisa bango deja
Tango bazoki na ba dossier na ba bureau bazokota ka wana batala ka ozala tour wana bakomona soki ba checker ba ko remarquer ki baza ba ozala bango moko te batu baza ko filmer betela ngo bena documentaire soki ba renverser yango na ndenge ya mabe comme ça donc exposer biloko wana nyonso toza bena na espionnage oyo bazoko espionner bango na place bazokende kobeta ka porte na ba bureau wana olakisa makambo wana nyonso bokolanda ngo awa oyo makambo masoni biloko bobotoli ya église oyo bapapa mpe ya mokoto baza nango droit oprotege bolingi mpe koprotege te boprotege yango quand même bapapa ya mokoto batikili bino yango babia likambo te bino bobotoli ya bozala nango mais boprotege yango ata koprotege bozotekateka nianga ngambo ya mai wana nyonso tomonela pasi bosisi na koteka koluwe se soki nini biso bato sala kuna biso ba oyo tokweya kuna na mire wana totonga kuna sikoyo ese fo bolomba nga mpe nga mpe nakodeklare droit na nga bolomba ngai na mire wana nga mpe nasala kuna fo bolomba ngai nakodeklare te ke mire wana nyanga bisika bozofutisa bato ka biso tosala kuna basoni botala bangole ndenge bazobongisa mboka na bango ozomona ondire mikili eleka kutu bamboka ebele ya potwa richesse na bango moko ya mboka malgré pasi esili te soki oza angole okoloba yo mako yo oyebi ke biso awa tozomona pasi awa mpe na États-Unis bato ebele baza kuna so na bimi kaka namona bato bazosenga bambongo na balabala baza ebele bato mpe bazosouffrir mais pasi oyo ezali awa ekokani te pasi oyo eza na angola ekokani te tala na nzela tala bekole tala ozomona tala ozomona kitoko neti na file tala nzela tala bana yo ozomona bato bamilongi ya sikasika tala bakare oyo esala transportable biso kuna toza nano bawewa oyoka soki 600 yango ne 300 soki eloko na babenga ngo oyo soki okeso esala mpe bitiki nango 337 soki nini voilà biloko bapakola barouge soki na bacouleur nini wana kaka oyo ebomaka bato pampama tala banzela tala na kati ya Luanda nakanisi batata na bamama bouti kolanda bino moko bocomprendre réalité ke na kosala ozosambela epuis na nzoto parce que ozovivre na nzoto
soki vraiment kolandi nzela ya malamu na nzoto pe boye pe fo elakisa ozamona papa Smoki Mbangu kolobaka ate ko biso ezaka ya molimo te na nzoto boye fo elakisa yango bozomona bangole baokoma ndenge wana na nzoto boye papa Smoki Mbangu azomona ke bano yo baza pena kosala musala ya solo bangole baboyi séparation babi biso tolingi makambo te majorité ya bangole batelemeli bokabwani babi tolingi biloko te tala ndenge mboka nango bazobongisa lelo biso eloko bazokende kobundela ezali bakende kosenga garçon wana mwana wana bayebisa yo tala bazolinga babotola biso pardon bafukami fukami na te pardon papa Kabila tala bona papa Kabila tala situation toza nango yango oyo mwana mbali moko aza kosala mpa na biso sikoyo omwe kaka ndenge ozaka soko likamba malonga ya kokosa eza te sikoyo papa Kabila yo est-ce que oyebaka kozala 4e président bon nayebi asali mpe fier mona nayebi oui nayebi boyebisanga ngo nayebi bon mwana mobali moko boye sikoyo abanda kosala mpa na biso sikoyo azosala sikoyo moko oyebika biso bato na biso tosala kofele sikoyo ye aye toyokili ye ma sikoyo fo tofutaka ye sikoyo ntango sikoyo banda kofuta ete mbongo ebakisami ekombongo ebele sikoyo ale akefunda biso susu sikoyo ntango afundi biso kandi sikoyo kuna sikoyo bato apake bakobanga mpo bayebika eglise kimbangise Kabila akosilika sikoyo bango mpe baganye se sur prochain bapesi ye sur raison sikoyo nde bapesaki ye raison sikoyo biso lokola sikoyo tongaka kofuta noki te ale bakangi sikoyo lupango opitala papa ya ngenda yo motala kaka Kabila talaka lupango papa ya ngenda bakali lupango papa ya ngenda oyo asomona mbongo na ye non ekosalama biloko ya ndenge wana oui ata yo moko papa Kabila eske biloko ya ndenge ekosalama eske oyebi yo oza mwana koreki fo yo oyeba yango oui nayebi bayebisanga mingi nayeba ok tala na makambo ndenge wana yo yango biso sikoyo toyepa na yo sikoyo bino bolingi bofuta ye ou bien te biso mwana mobali wana lokola asali biso mutu makasi biso lingaka yo olakisa ye kaka donc dossier wana kaka likambo te ok bakobenga yebisa bango bastope na makambo wana ale molaka jip ekoba korbo nana azotala dossier wana eza kuna na parke yo euti na ngomba dossier wana zela nano lobi kuna mutu akokendeka bon moni dossier yango balobi nazela talaka eza makambo ebele nazela kaka ale etufe wana bakimbangise toyebisaki bino nzambe basakanaka na ye te omoni toyebisaki bino nzambe basakana ye te ozomona makambo ya pamba Kabila wana azalaki ayela nkamba baye koyebisa ye okoloba boye okosala boye okokende boye soki oboyi ta na yo esili osali mpe mingi lelo yo tika pouvoir sala boye zongisa boye nde akenda kozwaka baordre na libanda te soki osali bakimbangisi mutu makasi kolongwa na pouvoir voilà fo ezala nde ndenge wana na parlement wana nde tomoni bakimbangisi ebele batondi kuna na baministère bakimbangisi na bakimbangisi ozomona mais tozala tosalaka fier 4e président asali nini abakisi nini abakisi eloko te siko biso tozomona nyonso kaka na molimo etokolongela yango kaka na molimo kaka tokolonga nyonso tokolonga kaka na molimo donc soki ozolanda video oyo salela kondima na yo dénoncer mabe mutu na mutu aza na rôle na ye na mission na ye nzamba ya kosalela ayagile na mokili awo yo peut-être okotala Joma kozobude ngai mais yo Joma pe ye pe azolobela ndenge wana ye pe akanisi aza nani eza zuwa ya kiafricain zuwa ya pamba ozomona zuwa ya pamba ya kiafricain yo mutu omoni yo za mutu amayele osali nini réponse eza kosali eloko te zéro tala kaka autour na yo koremarke kosali rien osali na eloko te malgré oza mutu amayele ndenge oza mutu amayele wana tala kaka autour na yo okoremarke ke osali eloko te biso bato ya bazoba mais peut-être tozoya na
matei oyo ba papa bateya tozolela musa bakimbangiste na quartier moko te na zone moko te na capitale moko te na pays moko te na monde entier tozoloba monde tozotouche mokili mobimba monde ozomona monde soko yo ofandi nde nalobaka olemi kate ozana na likamba kokritike Jomak ntango olemi kate omeli na koka gaz wana ekoti yo ekiti yo na libumu omeli koka yaka na gaz obeti gaz kwa Jomak wana pe mama yela nanu laptop wana ta nanu namoni ebe Jomak wana limanga moloba loba namoni fo bobenga nanu bapapa kuna bayebisa ye nanu siko bobenga na bapapa kuna bayebisa ye nanu ye mwana mobali oyo mpe wako mpe koexagere wako mpe koloba trop ozomona donc makambo aza nango aza mpe na likambo ya koloba ozomona toza su na mokili ya kala te mokili sikoyo yango ye Jomak azokanisa ye aza journaliste obie ndenge nini yo babiso oyo oyebi mosala yango ya kijournaliste wana bolingi kosala yango me oyo oyebi mpe mosala yango ya kijournaliste donc ozomona kaka mosala yango ndenge ya kala eza susu ndenge ezalaki kala te eza lisusu mokili edevelope makambo mpe edevelope ozomona Jomak kaka bozomona azolamusa yo soki oza kote ya 3 égale à 1 naolamusa yo raisonner read between the line ozomona kozala kaka te ofandi kaka makambo ya nzoto bazotya yango na molimo ozomona makambo ya molimo bazotya yango na nzoto fo kobenga eloko na eloko na kombo nango elobi te lokola moto wana asambelaka fo azala kaka forme moko boye te nde nalobaki moko mosusu wa ngai Jomak natyaka biloko tu soko moni oza na baimage moko boye video moko euti quelque part moni yango ya kitoko benga nga pesa nga na kotala yango so namoni yango eza bien basali bien na kotya namona mpe biloko mingi ezalaka na intérêt omona eza ozomona yango eza bien te na misu boye ozomona ke eza bien te basali yango bien te moto afilma yango azobaka bon lokola eza nango kaka ya église bon natya ngo kaka ndenge wana po eza église non elingi oloba te lokola eza ya papa sumo kimbangu donc tika ngo kaka boye kaka tya ngo kaka pampamba non fosala yango propre botala nano baeglise mosusu oyo biso tolobi ke bango baza baeglise de sommeil botala bango meme kaka courage moko boye ake asali mo église na ye okomona na kati kuna na basale bisika basambelaka wana bakamera evanda wana libela baza na bakamera ya sécurité baza na banini nyonso wana bokomona oyo nalakisa bino ya bato ya nsima otoko donc bakamera ya sécurité babiloko tu wana donc ozomona na station na bango ya radio na kati kuna studio ya radio studio ya télévision lelo biso bato ye na poto babiloko eza biloko ya extraordinaire ndenge Jomak asali boye inga ezala nde paroisse penza émission oyo elekaka na paroisse moko ya bakimbangise ya paroisse boye bagene pena bazosololela makambo yango invité pena aye pena afandi sikoyo ozosolola masolo yango to ozosala baanalyse ya makambo yango ozomona neti boye vandi awa kuna misusu bafandi kuna ozosola makambo mpasi moyimba ozomona mais rien toya donc kama opasi moyimba nzambe akosala ngo kala ekoka nzambe akosala ngo kaka soki ngonga nango ekoki akosala ngo kaka eza pasi makambo oyo neti avant-hier nakomaki omonaki ya makambo ya papa Simo Kimbangu landa bien eza sprint te omoni sprint ezalaka sprint
na marathon. Oyo eza sprint te. Eza marathon. Omoni Usain Bolt. Nani Jamaïcain wana Usain Bolt. Aokima 100 mètres awa, muta kokana ya zate. Usain Bolt. Mais eza marathon. Oyo ke fo kima ba kilomètre na ba kilomètre na ba kilomètre. E ko luka na ngote ke o kima mbangu kaka o melipe ma. Yango bo mona kawana. Mingi batebele bazaka soki makambo ebandisi ga komona vuya biso beto ko chaba video biso beto ko sala biso wala pa ba cheche tango komona melipe ma komona oui moto ebomani tui ebomani te tango décider o ko telemela makambo yo foza na pema o ba bengaka endurance on biso bana to bandi makambo depuis soki 2006 na bana ya ko sala ba analyse betide nango na ba 2009 betide tango na lancer ba première vidéo lelo yo ti lelo so bomoni eza na plus de presque comme na 3 millions de vies eza te ke okwanga na makayabu ozomona soki combien de 1000 vidéos na système internet donc eza endurance ya osakana te donc nenga na zaka bona yebi soki mutu amoni alingi aide Jomak nakoya koyede yo eza lokolo koye kokota na kati ya mutuka oyo ngamu na omemana na volant tangu tokende soko omoni kare yo kokita ekomi pembeni kita na yo na malembe okokita nga na kokontinue koconduire ozomona ebele baza ndenge wana donc na bis eza bis nazomema ezokende soko biselesele na mata na kokanga frein okoti soki tokei okomona okokita soko omoni ka pema ana koka sude pema man yo koka makambo ndeni ale na kende kuna na re musu na kota su bato mususu bakomata ezalaka ndenge wana ti mutu na mutu peut-être yo matina bisi ta mususu obosana ya nde nzela na okende ngana okende agambela oyo ezokende kota zandu dongo yango te mpona zonga su koto oyo ozomona donc ezalaka ndenge na makambo oyo makambo ya papa simoki mbango eza ndenge wana ntango mosusu eza domaine na yo te kokritike yango te parce que moto asalaka likambo pamba te oyo tosala wa ezali inspiration ya papa simoki mbango soki nzambe apesi yo mosala akokreye na baposibilité oyo okosalela yango oyo nyonso bakoya liboso okoekraze bango ntango bango bazoluka baya kobundisa yo okonyata bango na sa sapatu na yo ozonyata bango soki tabandele soki nzambe apesi yo mosala akopesa yo na bamoye nyonso mpo oyo nyonso bakoya kobundisa yo onyata bango oekraze bango na se ya sapatu na yo nzambe asalaka ndenge wana donc ntango nyonso yo oza koluka kobundisa me yango ye mpe na yango ye okokomprendre te okomprendre te ozomona yana baka système ya omoni siko bato maatya so mabaya te bato bafandi kimia siko mabaya ezotya masusu te to baki soko otye libaya tokolongola yango totumbi libaya wana otye libende bato mpe bayoki sui eloko mosu eloko ezali sui boyende bien tika bana nzambe basambela bazala na bango na kimia donc soki kaka obimisi mutu quelque part toya donc makambo oyo eza ndenge wana ntango omoni sikoyo libaya moko elingi ebima libaya kuna kuti batyaki libaya te ezokende neti na ndenge ya ccc tobi non si dossier eza bien te foto expliquer bana papa simoki mbango bacomprendre baréalité donc yoki mbangise fo kodénonce mabe telemela mabe kobanda na chorale na yo kolinga te balakisa yo makambo eza ya nzoto bazolakisa eza makambo molimo te ya nzoto eza ya nzoto ya nzoto bakozwa ngo te bamema ngo na molimo te ya molimo mpe eza ya molimo nzambe asali yo apesi yo mpe na molimo ya kososola mabe na malamu bapapa ndenge baza wana bapapa na biso kobanda na mankwaki ya litina mama Solange bango nyonso fo basala elongo bazala eloko moko cle ya makambo yango wana
Oto bundelaka ke bon sikoyo nga na omona sikoyo papa Paul nga otonga boye aleki ba papa nyonso. Eza erreur. Nga joma ko bona ko appuyer bongo te. Ozomona? Na ko appuyer bongo te. Mukolo papa Paul akomona ke bonga en tout cas na sama comme na ndenge na ngai. Nga na ko appuyer tam subiso pe to za batali boso to ko telemela makambo yango. Wana lobi yango soka papa abandi babilo moko boyeke abandi ko bimana ye musika na bandeko na ye to komona to komo tala ngo siko na misu mususu mukomona kaka ndenge ya ba video pe bando changer ti yo komona pale mbala moko talisa côté mususu parce que za ndenge yango wana te to komona ba papa bando ko se contredire to banda ko loka biloko na ya kala to bando zongisa ngo oyo pena zo contredire makamba ko molo basika to bando bali sango to zuwa lobaki ya liboso ya se contredire to komo kangisa ngo comment kansango parce que eza ndenge wana te ozomona eza ndenge wana te fo baza elongo mutu na mutu aza na role na ye na makambo oyo akokende na ndenge na ye moko elobi yango papa akokweya tozomona awa banda makambo ebandaki mingi tokondenga kozelaka bilaka yango omoni tozela kaka nzambe mboka na biso ezopola kaka bano bazobotama lelo bakuti yango ya kopola bazokende bakoma batata mibimba baboti pe ti bato ya kotika yango totiki yango ya kopola batiki ya kopola tokuti yango ya kopola tosali ekosenga miracle te ndoto vision eloko ekwei na mokili te fo kosala bakonzi oyo bazotambusa mboka fo bazwa pression papa diange na ndalo bango na mikro video ezali papa azoloba ngo na micro lere wana mobutu aza nano azoloba ngo na micro na video wana alobi baoyo bapesi bango mboka batambusa fo batala pe peuple bale na bango efani non fo batala pe peuple papa bandaki koloba ngo na micro alobanga te azoloba ngo azodénonce ozomona azodénonce donc bato wana biso tokolakisa bango awa boye awa boye. Alors, on a regardé donc musika te to suka wana ne tolobi dossier oyo niveau ezali li ezali ke ba avocat wana ndenge bomoni zela na chela bino nini la bomona ke to yebi ba demande na bango bazo sala ba montana wana ba nani boza na chela bino. OK. Nakane sine mozo mona na bomoni. Bokotala ba kombo ya ba avocat oyo baza wana bokomona ba Montana, ba Remy Lukau nyonso wana. Demande basalaki wana. OK, na yide kula so bozo mona ngo bien, bokomona
ba numéro na bango ya ba soki ya bureau na bango ya ba téléphone, adresse na bango. Ko eza musika na ebite boyo kanga so na koloba na kotanga ni nango. Mo demande ya suspension ani na bango. Okay. Nakanisi bomoni ba oyo nanu ba oyo bamoni bien te bokota na profil na ngai toza na ba document na nyonso tokotiela bino comme ça bolandela yango mabe il faut ko dénoncer yango tolobi makambo oyo tokolandela yango à la lettre tolingi te bato bakosa bana ya papa Simoki Mbangu ozomona toboyi bato bakosa bana ya papa Simoki Mbangu yo Kimbange sesika ozali yeba koséparer makambo ya molimo na makambo ya nzoto oyo befort esengi osala na molimo sala nango befort ezosenga kosala pe na nzoto sala yango kozala kaka te ozosambela balobi ke toza na besoin église ezala na eloko moko mpe boya malamu yo kozala nango tozozela kaka ekweya kaka olobi kaka papa Simoki Mbangu abongisa mondi omonaka eloko moko mokili echange ka mbala moko abu te faut totravailler faut tosala mpona kochange quelque chose totala mangomba mosusu nde bazosala biso bato na bapoto na baparoisse bipai tozali toluka kodevelope makambo na biso ozomona toluka kodevelope makambo na biso nde na balobaka leo nyonso na makambo oyo surtout na internet kokanisa te ke soki osalaka na yo eloko te alors lobi soki likambo ye olobi ale nalamuka sikoyo nani kosala mpo bato balanda te bato balandaka bongo te ezali procédure mobimba audience wana ya bato bakolanda yo ntango ozoluka bango wana donc fo otonga yango ntango molai bato bayebaki soki naza na besoin eloko ofuna kende komona yango esika boye kokanisaka te kolalaka na yo pongi lobi kuna soki omeka likambo kaka aleobi ale boya tosala video foto éclaircir mpena makambo mosala ya punda parce que lelo oyo neti bato soki dossier moko ya likambo ebimi naza vraiment sûr que soki mutu moko asali video kuna alobi akontredire dossier soki nga na ye na nyati yango ekonyatama parce que bato balandaka Jomak epuis Jomak ayeba technique oyo nakosala ke bato balanda yango ebele parce que toza na basite moko te bato mi bakanisaka kaka YouTube te Vimeo ezali Dailymotion ezali Instagram ezali bisika ebele ezali oyo ya koatteindre bato ntina bacelulaire na bango yo komona kaka ko makambo eza kaka na YouTube kaka na Facebook te epuis mpe na basite wana eza mpe na ndenge ya basorte ya bato eza baaudience différent bato wana mpe barezonaka mpe ndenge mosusu moto oyo alandaka mingi makambo na Facebook na oyo alandela makambo na YouTube bakokani te terrain wana eza différent ndenge na osalela boye na YouTube mpe eza na style nango nakozwa nanga video na memi yango na YouTube mais style ya YouTube bato ya kuna baza ndenge mosusu awawa moto akozala na patience akolanda yo nde na banda kolobaka moto nyonso afani na ye mais leya mosusu na YouTube eza bongo te na YouTube siko eza style mosusu ozomona donc biloko wana esenga fo koétudie yango kokanisa te ke boye ofandaka kaka bo nga nango nga nakosala yango yalo kaka neti oyebimaka bapolitike bien te politique bamba kasi nga mpe nakosala yango nga politique nga mpe nakosala yango te oyebi yango malamu te tikela bato bayebi yango basala yango yo oyebi malamu te ozomona oyebi yango malamu te tikela bango bayebi yango malamu basala yango soki yo makambo na yo ezanga kotanga mokanda ya nzambe koteya bato teya bato ozomona epi mpe meme oteyaka bato kokanisa te ke soki oteyaka bato nde elingi kolobake ntango osimba mikro lisango boye okokosala yango ndenge oteyaka leko ozala na eglize awa mpe komi différent soki baminda oyo epeli ozosolaka na kamera ekomi su style mosusu ekomi mpe fo yekola yango mpe donc makambo eza ebele ndenge nalobi dossier wana tozwa kokende nango malembe oyo bozwi bainformation mosusu botina biso nde tolobi pour le moment baconteste montant nde sikoyo parke babino balongoli nanu annonce oyo basalaki ke bakoteka annonce elongwe me babore makambo te annonce elongwe nanu bavérifie nanu ndenge bango baconteste montant
ba régler makambo wana ya montant wana so bango balobaki ezalaki 200 000 ebino balobi oyo eza 200 000 te eza 185 000 ok ekozwa mwa temps naza sire ke ti bazosala bongo ale nde balobi alokola bazozelisa moke ale bokotakota na babiro ozomona comme ça nyonso wana bokozwa yango ekobima polele awa eloko moko ekobombama awa eza te parce que bato déjà baza bazotravaille oke bakomema bainformation wana nyonso susi na biso ezali ke esika wana etekama te nde tokoremercier bato nyonso balandaki biso namoni bango kuna na Facebook ta ntoka bolimbisanga naza na en tout cas nayebi te me toremercier bato lokola bamama be bango baza pena bato oyo batikaka biso te bato lokola bamama Valencia na kati ya Belgique tozoremercier bango bato lokola papa Modrigo les grands combattants bato lokola bamama Suzanne Menga donc bawana mpenza bao batelemelaka pena makambo yango soki osakani na ndenge osakana te bango bakoya pena vis-à-vis projet ya radio ezali projet ya radio ezalaka tozotravaille na projet wana tokolancer yango tokopesa bino date wana tozosala radio oyo eza ke tanto ondosala bémission bino partout na monde banda kobenga neti boye parce que bato ebele video akokomisa elongi na ye te neti aya kotya boye mais mingi soki eza nango na telefone facilité eza nango akokota na ye abengi ndenge asali ndenge akosala alors toza na baprojet ebele tozotravaille nango donc nde nalobi semaine oyo botala na YouTube bokomona na kotiela bino video wana bokomona Eduardo Santos ndenge atongeli bato ya église ya Sima Otoko papa Paul akende kovisite ndenge aya azalaka kaka alingaki akende kotala niveau oyo bango basaleli mosala na bango bon ti tozoloba Edouard bapezaka barimere ndenge ezalaka mais basource vrai ezali elobi ke peut-être bayedaki bango peut-être soki oza moto ya Sima Otoko kolanda video oyo eza nango kaka barimere ndenge bato balobaki bayedaki bango toza na biso na toyebi te soki eza solo te eza kaka basoupçon mais eza mosala ya kitoko basalaki eza tozofélicité bango pamba tozopesa fierté ya église na bango et puis fierté ya biso bato mwenu donc yango wana papa Paul akende kovisite ya bango akende kotala visite université wana en tout cas bokosepela pena bokomona pena eloko moko ya malonga pa bokomona ke biso bamisusu tozolala biso bamisusu toza kolala baninga baza kotravaille biso toza kolala ozomona donc esika nyonso bozali botelemela pena mosala ya papa Simon Kimbangu e ye moko ayebi ndenge na kogide makambo na ye tozoremercier mpe bamama Liliane na Suisse papa Nunez bamama Pierrette Lusala na kati ya Suisse tozoremercier bino awa ezalaki babino Jomac na Kimbangu 21 Jomac Show bakobolandaka biso semaine oyo naza na biso awa na Amérique le 4 juillet bato basalaka te donc même na lobby na kotravaille te donc na kotravaille mpe na bavideo wana mpona bomona yango na intégralité na yango bomona mosala nini oyo bangole baza kosala ndenge bazobongisa mboka na bango sur tous les plans malgré pasi esili te lelo kutu bachinois bakende kovisite kuna namonaka na bafoto bato batie na internet awa donc makambo ezokofonctionne yo mpe esika ozali tala autour na yo depuis okomi na poto na kati ya paroisse na yo nini ochange kotala te nini bato bachange yo nano osali nini po changement moko esalama soki osala eloko te ezalaka soki ozoloba kaka après avoir kolia mikate omeli na koka gaz wana libumu evimbi ovimbisi matama ozotya monoko na Facebook ou bien faut osala pe quelque chose bato mosusu nzambe apesi bango don ya baide ya malamu yaka na baide wana tya yango na mesa na bandeko comme ça bosala eloko moko boye bamosusu bapesi bango chance amonana na mwa mbongo yaka na mbongo wana tya yango na mesa mpo eloko moko boye esalama mpo todevelope makambo na biso moto mosusu akosalela biso yango aza te papa yange na olobango joma oka bozomona bobile bokritikaka na YouTube wana towana bavideo ebele oyo meme oyebaka kutu makambo yango te me ntango joma katyango nde oyebi papa fuma longo nzoka aloba boye joma kasi fala kokontinue kotya kaka babiloko ya ndenge wana yo olingi babiloko ya ndenge wana me tolobi selon responsabilité ya mosala oyo tozwi
na ba inspiration ezo ya photo sala nyonso to tike loko te nyonso soki yo zelaka ba video ya papa zela ngo so tango to chango comme ça OK eza lokwa na restaurant kolinga te lokwa yo linga pona madesu les on maka pona madesu te zela soki balambi pona madesu te mukolo wana ke na restaurant mususu makaya bo eza fumbo eza ba sandwich ezali ba biloko ndenge na ndenge ezali donc soko okoti po biso eza restaurant munene okuta banzembo okuta boy biloko tout ezali ozomona tolobi makambo tokosolango na ndenge bien na ndenge propre na ndenge kitoko kanisa teke ti omona bo eza ofele kaka donc olali kaka olamuki na tongo kaka pamba moko omoni kaka bo te eza travail mobimba esengaka fo cerveau etravailler ozomona donc motu fo esala ofandi mpena bozo réfléchir kaka lobi eloko nini ekosala lere yo kuna ozokanisa na makambo mosusu biso baoyo tofandi motu ezosala kaka na makambo wana kaka tokosala nini teknologie nini ebimi sikoyo ozomona teknologie nini emesione sikoyo bikolo na kolakisa bino ndenge nokokota na Facebook ya moto nakolakisa ngo mpo bato bakota na Facebook na so bapiege yo yango ndenge nini okokota na Facebook ya moto facile na découvrir système wana na application moko ya moke kaka oklikaka bisika mibale e nakolakisa ngo mpo na alingi te bato ebele bapiege bino mpo na boyeba eloko wana ndenge nini okokota na Facebook ya moto na déclic kaka oklike awa soko che nini wana kata na ya telefone na et puis po elakisa ke bomona kokanisa te ke soko ozosola na moto ya kobombama bato ebele bazalaka wana mona ozotonga ndenge kotonga ekoma nango mingi ozotonga moto ye oyebi makambo ti ozokoma wana ozoyeba te ozoyokanisa ozosola na moto oyo aza moninga na yo nzoka nde ozosola na enemi bi ozosola na motu moko bo mosusu ozoyeba na yo te parce que bato ebele lokola babiso bajoma na ba Facebook ata 20 mingi abloka ngai nayebaka te naza bakamarade na ye mibale omoni okamwa obloka ngai me oyebaka te na bakamarade naza bakamarade no deux fois oyo wana bosoane oyo wana moswana bosoane mokona ezalaki nango ka ngai oyebaki te